Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs, les amis de Congo Source Télévision. Hein, bah, on va toujours branché, connecté na kati ya chaîne na biso, et bozalaka toujours wana pona kolandela biso, ko pesa ba remarque, ko reprocher biso, ko pesa ba encouragement mpona batravailleur na bino oyo tomesana toujours kotravailler pour vous. Merci na bino baoyo bazalaka toujours connecté, branché, baoyo bazalaka toujours fidèle depuis 20, 2021 ti lelo tokoti na 2022, tozodemere na bino. Vraiment merci na bino. Et puis baoyo bakutani na libaku ya Congo Source Télévision, bosabonner, bosabonner, bosabonner massivement, bolike, bopartage émission, ekosala biso vrai bien, hein? Vrai, vrai, vrai bien. Merci na mon boss, nabenga kombo ya Gérard Samboni, mon boss, mon président, mon boss. Napesi yo bambote bisika ozali kuna na kati ya USA. Merci na madame Karine Kololo, na entourage nyonso ya DG na biso, bamaster netu et tout. Je vous dis, je vous fais de gros bisous bisika bozali. Merci na cameraman na nga asimbi bilili, Romeo Muchani. Romeo Muchani oyo azalaka toujours présent mpona kopesa bino baimage oyo bomesana kolanda. Merci na monteur na biso, merci mpona disponibilité na oyo ozalaka toujours wana mpona biso. Merci na baconfrère, consœur na ngai ya Congo Source Télévision, ndenge bozalaka toujours wana mpona baencouragement. Je citerai Pedro Man, la bouche autorisée, Bertella, Bertella, ma copine, mikolo na obengo mama Djika. Et comme on est 11 T, 11K, Bertella, je vous dis merci, bah gros bisous, bisous ozali. Mon frère passeport rouge, passeport rouge, hein? Nzambe baanalyse, hein? Moto alobaka koleka yo aza te quoi. Tala kaka yo. Merci na baoyo nyonso bazalaka toujours na Congo Source Télévision. Tozobunda mpo na chaîne na biso ekende toujours likolo, etombama toujours likolo. Merci na bino. Actualité ezooblige biso tolobela makambo ya Gloria Olang. Sextape ebimi na nkombo ya Gloria Olang. Et puis na oyo ozolekaleka déjà awa ya Peniel, madame Peniel, madame Peniel Samba Kalambai. Jusque là aza nano madame Kalambai parce que divorce eza nano officialisé te, je ne sais pas si je me trompe. Vraiment, bandeko na ngai, 2021 ezalaki plein de sextape. On croyait kokosuka na 2021, mais namoni ekoti ntina 2022. Gare a biso bana basi oyo bazosala biso, bazomanipule biso mpona makambo ezanga motu na makolo. Tokomi kosambwa boye boye boye. Et puis gare na ba, je mets gare na baoyo nyonso mpe bazelaka bavideo ya mitakala bato mpo bapubliaka. Je me demande qu'est-ce qui se passe vraiment na batete ya bacongolais. Sont sérieux? Nga Natasha nde navandi boye, naosala mosala na ngai, naotia émission na ngai boye, naomona mwaka quelques personnes batali kopartage moins, hein? Bosungaka biso te na bapartage. Bozalaka motakala Natasha mpo botala ebele. Jour so omonika motakala chroniqueur, chroniqueuse moko ebimi ya chanteuse ya star moko na olimite te makasi na partage. Et puis motu nyonso osenga batindele me baémission malamu ya baconseil, ya bamotivation. Tomonaka bato te baza wana mpona koencourage mosala ya baninga. Des fois ça fait mal, eh? Tozotravaille na mboka moko, toboyi te. Bamboka nyonso eza na babuse nango, bamboka nyonso eza na buzoba na mongo, bamboka nyonso eza na makambo nango. Mais RDC, c'est comme si haine ezomata à chaque fois, tozomatisa to ya haine et c'est pas bon. Aujourd'hui, je viens pas beaucoup parler, mais naye kosenga kaka mwa conseil. Tozalaka na mposa bamotivation ke moquerie, parce que nul n'est parfait. Des fois bakopublier mitakala ya baninga, c'est parce qu'ils étaient là en amoureux. Ntango baofilme, ayeba ete ke baopublier oyo ekozala lelo epa moninga. Des fois, ah oui, ça se comprend, parce que ya bango, ya biso esalaka makelele, parce que toa ba bafemme publique, bahomme public. Mais bamosusu mpe basextape na bango evandi ya deya batelefone na bango ba hey. Donc il faut tosalaka bapart des choses. Mosala, soki totravaille mpona bino, tosepelisa bino, bozalaka wana mpona encourage biso, mpona kolobaka bien mpona biso. Lelo bakosala moninga Peniel, malgré, je dirais, badépression, si je me trompe, peut-être eza badépression kolongwa na libala. Obalaki mwana moke, olongwe libala, je ne sais pas qu'est-ce que omonaki na kati ya libala elekomi so lelo oyo oza lelo. Ça fait mal, hein? Tant omona ozalaki madame, ntango oyaki Kin, tobandaki déjà kotala na mosika, toyebi te, oh, frère Mike atiki basi ebele na Kinshasa, mais akendaki kopona oyo na State. Je ne sais pas soki ezalaki influence ya États-Unis ou bien influence ya pasteur ou bien ezalaki vraiment akutaki yo bien éduqué, akutaki yo mwasi oyo efale obonga na libala. Et puis lelo okomi femme publique, succès, tout et tout, c'est bon. Basaleli yo sex tape, je n'encourage pas parce que oza mwasi lokola ngai, mais nakolinga revoir marche na yo, ekosala bien. Je dirais la même chose epai ndeko na nga Gloria Olangi. Je confirme pas parce que vidéo wana, c'est comme si eza na paye te, hein. Mais déjà sango epanzani: Gloria Olangi, Gloria Olangi, Gloria Olangi. Mais bino bato bosalaka, bopubliaka baimage ya boganyaka nini, botiaka yango na bachaîne na bino ya baYouTube o to ndenge mpo bozwa baimage, bozwa mbongo to nini? Et après bozwaka nini après kopublier, après kosambwisa, après bozwaka nini? Namona mutu moko te mpe bapesi ye trophée ke mpo apubliaki mutakala star moko boye. Après kopublier mpe bastar wana, ndimi teke balukaka bino mpo bafinancer bino mbongo, botika kosala babiloko wana. Donc vous faites des travaux oyo babaka, bosaka misala moko ya pamba. Eni oyo motema mabe oyo ekɔta na Congolais, nayebi te. Toza nano na bapasi na biso moko Bacongolais, toza nano awa. Nakoloba likambo moko te mpona boye choquer bato mosusu, mais quand même, par rapport ya message ya président de la République, toyebi oyo elobamaki. Toza mposa totombola mboka na biso na bavaleur eno na bosoni na bozoba. Mutu ntongo abose dur, aza mposa soutien na bino, boyaka te. Boyaka te. Moto abose dur, toyebi bino Bacongolais boza makasi na critique, bokritika, botala te. Moto asala boye, tala ye kuna kutu ye moto azonga boye. Ata ngai oyo na teleme, nayebi deya boyotalanga, bamosusu baocritiquer. Merci, parce que bolingana na bino, bolingana na bino makambo malamu te, bolingana na bino kaka mutakala. So navandi awa, natikali nu yoka ndenge kona kotalama, mais omona kaka makambo na oloba ya conseil boye. Mais j'espère que bafidèle téléspectateur ya Congo Source baza bahomme de valeur, bafemme de valeur, baza na mpona kotombola bato bazosala mosala na motoki na bango mpo bagagner vie na bango. Donc naolinga vraiment bahaine wana, bandeko na nga Bacongolais, ezaka conseil. Lelo na babaki na bapesa conseil mpe motivation na bandeko na biso oyo bazwaki, basibisaki bamakambo wana ya basex tape année passée et puis bakoti nango na kati ya 2022. Je vous encourage pas par rapport ya basex tape, mais bobongisa marche na bino, totambola bien, tozala ekenge fait l'homme, parce qu'on ne sait jamais, même proche oyo aza pembeni na yo, toyebi motema na ye te. Motema moto, Nzambe kaka nde ayebi. Je peux marcher avec mon ami, tolie, tomeli, comme tozalaka wana, tokokambaka mosusu, kobomba te, nakobeta mpe moninga nga lisolo, atala boye, tala boye, mais on sait jamais qu'est-ce qu'il pense. Oyo babaka, moto ozolia na ye nde moto akoboma. Tosalaka ekenge. Année 2022, toza na mposa makambo ya bien, toza mpe na mposa tovandi mpe boye. Bomoni fi wana akendaki kodéfendre biso na mboka boye ndeti année passée, moi, quelques-unes oyo badefendaki biso par rapport ya badiplôme na bango. Tomonaki bana bamusicien bazwaki badiplôme, bakolaki bango. Tomonaki ancien président na biso, bapesaki ye soki diplôme, soki ya nini wana. Tomoni président na biso de la République azwaki diplôme ya doctorat. Donc c'est ça, c'est oyo tolingi nde yango wana. Même na kaka na biso bana basi, na kaka ya bana mibali, toza na mposa ya bavaleur. Soki mwana mwasi ozo évolue na kati ya chronique nde biso tozalaka boye na internet, soit disant bafille moko légère na ndenge bajugeaka biso, bafille moko bayelaki prostitution na kati, ndenge bajugeaka biso. Année oyo tolakisa ke eza bongo te, parce que y a des femmes oyo baréussir na mosala oyo, mais na makambo ya buzoba te. Oh, mami lela azalaka na TV, bino boza non. Oh, mais kasi oyo mpe eza TV, Congo Source Télévision. Na Poto baotalanga na TV, même bao baza na Kine. Bayebi ba TV basalela ba smart wana, ba TV wana baotala nga na TV. Donc naza Mami Ilela, naosala kaka mosala lokola Mami Ilela. Je travaille comme Nana Boduga, ba sœur na biso, ba Marlène Kasanga, ba Mar non qui la Virginie Manganga. Donc c'est ça quoi, tolingi valeur ezonga na mboka na biso. Ba haine wana toza nango ebele ebele wana, todosie nanu. Babi ennemi ya Congolais aza Congolais. Ntango ndeko na bino aosala mosala malamu, faut koencourager. Exemple kaka ya moke awa, tomoni Fally Ipupa Dicap la Merveille, Elmara, hein? Notre star aigle oyo azosala fierté na biso de partout ailleurs. Tozomona bato bazocombattre ye na bamboka nyonso azokende koprester. Tomoni na Côte d'Ivoire bacombataki quelque, nayebi te tous les Ivoiriens, je dis par rapport aux autres, ba quelques personnes oyo bacombataki ye. Tokende na Cameroun, asali ouverture ya CAN, trop de problèmes. Eloko esalinga bien na sentir que mpenza pour une fois toza liloba moko, toza même moral, ndenge todéfendre ye na batélé, na baémission. C'est ça ce qu'il faut na kati ya RDC. Ntango ndeko na bino osala mosala malamu, bo encourage. Oyo azangi, bosunga ye akende liboso. Totika kaka makambo mitakala na mipanti, parce que ezo efaire évoluer motu moko te. Totika babassesse. Osala mosala no, oyaka na TV kofinga. Eh, nga nakamwaka eh. Moto olamuki na ntongo, oye mpenza, otelemisi caméra ndenge naza liboso ya caméra, nasimbi micro na nga kaka boye, et puis na bandi e tala yo mama na yo. Oh, excusez-moi, mais mama, est ce que eza mpenza normal? Yo longono kaka na ndako na yo, oza mpe vrai parent, ou bien soki oboti nanu te, oza mpe na banièce, baneveu na yo oyo balandaka yo exemple, comme exemple, et tu viens à la télé, obandi kofinga, kofinga, kofinga. Et après, est ce que bato basalaka succès ezaka bato bafingaka? Nde biso toyaka boye, tofingaka te, tokozwa succès na biso te na ndenge normal. Namona mpe roi bino mo baencourageaka bango, parce que moto azofinga talamaka koleka moto azosala baémission na ye normal. Je comprends bien que biso nyonso tocomprendre, buzz eza kaka esengaka osala buzoba mpo batala yo. Buzz normal ezalaka te. Bandeko, bosungaka biso mpo toya bato, toyebi ke makambo ebele eza nango. Biso nyonso toya baparfait te. Même nga mutu na telemi na nanga parfaite te, naza na bamabe na ngai, makambo na ngai mabe, mais quand même so nasala mosala na ngai, bo encourage ngai. Namoni bosangi biso basi, epesalaka nga mpasi ya bapublier ndeko na bino mwasi. Bino basi mpe bokoti makambo yango, olie bosalaka ekita, bopublier su bien, puis bokomi kofinga. Bobosanaka nini ke boza basi? Bobosana nini boza na bandeko? Bobosana nini boza na bacopain? Boza mpe na bato bovivre na bango. Botika bango, botika, batikala mpe na babiloko na bino moko oyo lelo so babimisi, mokili egangi. Olie ya kobannir bacomportement wana, bino boencourageaka yango. Moto oka Gloria Olangi, mama ya moto aboti mwana ne, abundi na mosala ne, peu importe bacomportement. Des fois nga na bacomportement ya bango etalaka te, natalaka kaka bakote ya bolamu na bango. Mwana mwasi azwi courage ya kobunda ti lelo akóma ndenge azali, kokanela ye ou bien kobimisa eloko moko boye soit disant eza ye mpe etamboli na komona Gloria Olangi, Gloria Olangi, bapublier Gloria, omona mpe eza ye te. Mais te, me moto wana abimisaka kaka na bulke ye, ifo nasambwisa ye, ifo natiaka nkombo na ye mpe eke bongo na otala bongo. Peniel e mwasi kutu ya frère Mike, mwasi boye, mwasi boye, ndumba moko boye. Bino namoni mpe ya mboko bokomosaka eloko ezalaka so bazomenacer tokobimisa motu mpenza bizo ya se suicide mpo nango. Mais komo yango eloko pamba, bato babanga na bango lisu te. So bape epublier na yango kutu, opesi nga gaz, olukeli nga bakopi, parce que bino bacongolais bolingi bongo. Vraiment esaka parce que olinga vraiment bozala plus wana mpona encourageaka biso, kosungaka biso na baremarque. Tokwea na mabulu te ke bozelaka biso tokweyaka mpo bosekaka biso. C'est pas bien, eza bien te. Bandeko balingami, bandeko ya Congo Source Télévision, nayebi ke bisika boza bobi e mo moso mpenza apesa biso conseil aza nani. Bah oui, je suis congolaise, na ndeko na bino, je travaille pour vous. Tant naza déjà na télé boye, na yo servir ka famille na nga te. Na yo servir ba congolais, ba congolaise même de ya ngambu, même ya Kinshasa parce que to ba langue moko ba bengi lingala, même na Côte d'Ivoire lingala et comment on les. J'espère que ba ivoirien pe bazora temps olanda Congo Source Télévision, totalamaka partout dans le monde. Je dirais bozwaka temps ya kopesaka biso baconseil. Soki moto alingi abebisa réputation mosusu, ekosala mpe moto bapublier mpe na sepene eloko moko awa naye te. So botiaka yango mpe ka baserstap mobebi makala na nkombo ya Aida, mais kenda ezala na ampleur te, ezala na ampleur te. Pourquoi? Je crois bien baninga na ye bacomédien baencourageaka ye, baencourageaka ye nini, bamotivaka ye azala calme, azala bayokisi moto apubliaki ye soni. Yango natala baréaction banada, natala baréaction ya bato ebele par rapport ya eloko wana, mpe elobama mingi te, etalama mingi te, parce que baprotégeaki ye na bato moko. Bino mpe boprotégeaka biso, bino bao bozalaka bafanatique, batéléspectateur na biso, babranché na biso. Vraiment, je dirais merci. Na osenga kaka avant nabanda na baremerciement na nga, na osenga na bino bozalaka wana mpona kobannir oyo babengi biloko ezopesa biso lokumu te, mpona honneur ya RDC, honneur ya bacongolais, honneur même nos amis baoyo baza badiaspora, nos frères et sœurs. Toza bandeko partout ailleurs, toyebi ke bozalaka wana. Soki likambo mabe elingi esalama, ifo bobomaka moto, ekosala biso bien. Boprotéger biso, protégeons nous entre nous, esala bien. Tolingi lelo guerre so euti libanda, biso tosangani, tocombattre moto alingi asalir ndeko na biso congolais ou bien congolaise. Tobomi yango mpenza, monake sans impact, sans idéologie oyo baya biso vie Zakari. Donc c'est ça. Merci beaucoup na bao bazalaki branché, connecté na kati ya Congo Source Télévision. Je vous dis merci, hein. Merci na bao bazalaka wana mpona koencourage nga, ma famille ego na bi, hein, ma famille ego na bi oyo bazalaka wana mpona koprotéger, koencourage nga. Je vous dis merci. Je dis merci à ma copine Gracia Mbambi Aga Terminator, la diva Faber, mon vieux, mon vieux, mon vieux JL Junior Loboko, mon vieux, hein, futur député Hervé Bomoyo na kati ya France, ma maman chérie Sira Diabaté de Mingo, bonne guérison mama, okotelema, ekosala biso bien, okozonga en forme comme d'habitude. Merci na bao bazalaki toujours branché, je vous dis merci. On se retrouve prochainement. Bisous, bye.